Famille ya Vinny, mama Top na mama Etoile baye kotala mwasi oyo leki na bango azwi. Mwasi yango leki na bango ye oyo azwi abimi na nkombo ya Vonette, koko ya Marie Jeanne Bolole. Voilà. Omona famille mama Etoile ndenge aza na esengo, aza na sourire, mais lere amonaka Vonette avandi atali lokolo na mama Top, mayele esili. Vinny mpe kuna maloba ebele, bandeko deja bakwei. Ta mama Top ndenge asali mawa, tala kuna Etoile, Etoile akomi otuna wapi mwasi no abimi, babi te mwasi yeyo, mwasi na ngai nde yeyo. Bango babi eh, yango leki na biso. Ta mama Top asimbi motu abi yango leki na biso baloki yo toni. Nzoka nde ntango oza na bonzambe, oza na Etoile, nde kaka nkombo Etoile Nzambe asalaka. Meme oza infirme, maboko eza te, meme otambola na fauteuil roulant, mais Nzambe so abi asala, asalaka. Oyo eza théâtre, mais réalité ya vie ya bato mpe ezali. Famille libota, tosunga Vonette, bandeko nyonso tosunga, tolike mpe topartage. Merci.